yomozuta bena yango couple au penza mosi kitoko mbale kitoko mendeni babota bana lokola manzanga tomati boy mais yo ozana o kitoko te mbale ba kitoko te mais bozobota bana mwen ozana muchopa bana epesa batu muso keto tima keto tima bando ka basi toza na discrétion bobomba makambele bina kacha mitema bobomba ngona mir so monozo kokate kota na chambre banda ko ganga na chambre banda ko ganga na mira chambre mira chambre e bien no toka nga Jacques Claude na mwasi mira chambre e bien o le na chambre o pongosi ma miso na chambre mwana mwasi na moni ye abimisi biloko ne na 16h mardi na 16h chose grave na 20h camarade newana mobal nae akangi biloko na mutuka ayeko kotisa le même jour écart ya 4h du temps écart ya 4h du temps mbanda akoti na ndaku ya camarade nae to bakiti bo vanda Ebo anvia ka mibali ya batu Boyeka boyeba ka bapasi ba mwona basi na bango Eske Bumitu na rape Mubalu naza kwa anvie wana Asali kome de ton na mwasi na ye Mi pepe ni ba traverse na mwasi na ye Ba problem ni ba zwani na mubali na ye Problem na mwusu silana na ngona mir Vanza tabana siana na bana bana ko biembela bana ba nzembu Mama so moni problème mon bal na sali kambo suyo Ko loke no ko beta ngoli bana pa camarade Vanza bana bana ko yembela bana ba nzembu Bana ko yemla bana ba nzembu bana ko sali pate na bana ndaka to sala ngote bo kima na ndako bo yemba kata li pate ya kudia ya mama wana Eric Benda je m'appelle Yumo zuta bena yango couple au penza mosi kitoko mbale kitoko mendeni babota bana lokola manzanga tomati boy mais yo ozana o kitoko te mbale ba kitoko te mais bozobota bana mwen ozana muchopa bana epesa batu muso keto tima keto tima bando ka basi toza na discrétion bobomba makambele bina kacha mitema bobomba ngona mir so monozo kokate kota na chambre bana ko ganga na chambre bana ko ganga na mira chambre mira chambre e bien no toka nga Jacques Claude na mwasi mira chambre e bien o le na chambre o pongosi ma miso na chambre bato bazaba kamadi bakufa Surtout ba kamarade ba bavana banda kuna bangote depuis au bala chaque jour za nanda kuna yo ko contrôler ya papier sa ki nini hey ma copine ya papier bimaki déjà news ezate au messenger la kamarade no wana so bo swana muna mobal na yo obengi na téléphone so bo swana mobal na yo obeteli solo so mobal na sombeli yo moi bijou na yo obeteli solo So mon bal no abet soto obeteli solo yebete maza de mo contrôle et comme ka chaque jour comme au chela au crédit bon ba so na kosi makamo na lo ba so na kosi bo chela commentaire ki magi au kosi eza ba kabadi so ba chela bino ba crédit chaque jour abenga ko atuna ko nyuza mbal nao atuna ko ya mambweni okangake so na mwa cité Nathalie ma copine na linga ko mingi ya mambweni a boyfi wana suka boyete pia ni mwa fiya na finga e azotuka yo papa ndo sangwa sambusa yo Bonjour, bonsoir, babonné à la patrona Mère TV, Magibo Kongo, moi, na Mongo de Luxe Digital, Kande na yala bino, na émission na bino, conseil ya mikolo, ou ile kakana chaîne na bino bolinga mingi, na ipsa na bino toujours, tangoza pour la première fois, ou le kina chaîne na biso, la patrona Mère TV, vraiment, ko hésite te, aimer, commenter, partager, et ko sa la biso vraiment bien. Merci beaucoup à la patrona Princia. Ma beaucoup banque. Moi, Sinzambe. Moi, c'est à Pembe. Tanzela Minou. Mote Maya. Mon boss, Carmel de Chango. Ah!
botika bango kimia. Botona obwaka na nga mukuna mama kimia Sara Officiel TV motema ya papa kimia Jean-Louis na Belgique bobi Belgique tombé bonne tu es Belgique boki kabongo merci beaucoup lelo magi bokongo mwana mongo na ye awana tina kande na lo babo moni kande na vandi kaboy hein bobeng langa ba fia makunia ba fia keto yo fia keto zo kiti vanda ba fi o ba enverra mi bala ba bozo ba kiti bo vanda comment se fait-il mwana mwasi o bena ba bengi mwana mwasi hein mwana mwasi ko la prince anda za bongo mwasi to ko bomo sa pembe bongo ama kase bena luka mbongo ake de convier mo bala ba Lelo na vandeli basi oba enviaka mibali ya batu e bozo bakiti bo vanda. Erbo enviaka mibali ya batu. Boyeka boyeba ka ba pasi ba mona basi na bango. Est-ce que bomitu na rapé mubalu naza ko envier wana. Asali kome de ton na mwasi na ye. Mi pepe ni ba traverser na mwasi na ye. Ba problème ni ba zwani na mubali na ye. Moi, si on a supporté ni nan balouana. Pourquoi pas pour misa bayangwe na binote? Ou vani benozi mena yangwe na homoko pour façonner ou salier bien. Moutipa komo se planae. Pourquoi pour linga kaba ninga basi loko la bino babong se mibali na bango après bino bo envia bango? Vraiment beau s'abonner dans l'appartement Mère TV. Quand nous autres l'angabo pour la première fois. S'abonner, t'as commenté et ça l'a bien. Les lona yé awa parce que bon on a bato kanga souké, bato kanga sou, bon on a nana za trop balox, bon on a nana za trop balox, mais bato kanga souké na komi na bumbu, bato kanga souké ça l'inga deux jours, souké ça l'inga deux jours. Comme que place bato kanga souké, na le pango on en face, moi le moi ça on a moni hein, mais la kanga comment moi moi sangoté. Tant que je suis en train de prendre le pain, je suis en train de prendre le pain. Je suis en train de prendre le pain. Au depuis 0 heure, à soigner si moi si, à soigner si moi si, à soigner si moi si, moi si, moi si, moi si, moi si, et ça, le pang ou père famille, et ça, c'est que le pang ou ana, elle m'a pas le mobali, non, elle pang ou balte, elle pang à famille, mobala ton anda kwa chambre salon, avant d'awana. Oh, Natuni, abengani, pourquoi? Boyoka, bala basi, binibo tu bozala ba ma copine, binibo tu bozala ba pire, boza ba kiti bo vanda. Mwana mwansu ba bengani ali bala na ye, botu nan mbanda na ye nani, mbanda na ye camarade na ye. Mbanda na ye pire na ye. Donc mwana mwansu ba bengani ndaka libala, camarade ne wana bandao tambo anaye partout, ba yba zaki lokola. Donc, linzaka na musapi. Imagine siko linzaka na musapi, eh. Zwa siko musapi na yo. Zwa linzaka kata, oyoka pasi oyoka. Siko musapi, kabwani na linzaka. Pona mobali. Donc, mwana mwansu wana, mobali na ye ake kuzule mbanda kaka ya kamaradi na ye, ami intime na ye. Oba ande kutambula na ye. Bozo mwane ba kamaradi misunde ba mvya mibala batu, eh. Yom doza na ba kamaradi 70. Yom doza na ba kamaradi 80. Parto tambula ma kopine. Parto tambula mon kèr. Parto tambula, oh mon soutien. Oh mon kalbar. Oh, sur la monnaie, on l'a la thé. Mon papier mouchoir. Papier mouchoir, on les a mobile na yo. Papier mouchoir, comme un camarade na yo. Mobile wana aligné camarade ya moi sinaye. Ali camarade ya moi sinaye. Azwe liendaku. Tout le monde, basi basa imite minene, oui. Maman yo na mona ki lobi njoto kitoko. Munene, mena mutema na ye. Na ebite ni ne bane ko sala ye atuninga ko tabi eh yongo suki ngo sala ka tenga se suki ngo sila pona ke net tournage na ebe sanga suki sila nango tanga pesi mko babete linga histoire na eselinga pasi na obaki ifona la musa bana basi na ko bomba ngo pona nga morote
Mwana mwasa zanda wa libala na ye ayoki kamarade ne wana komina zema liboso. Zema ngo aboti mwana mwana kufi. Yaya, ozi mobali ya batu. Oboti mwana liboso, akufi. Otika mobali wana te. Mobali wana bena otika na oye te. Eske, nana lobiki yuna vina yo, oza mobali wa vina, otifuza kama mobala muninga. Mobala muninga mwasa na aboti ne bana misatu bana bakoli. Mwana liboso za 18 ans ya mwasi. Oa suka za na 9 ans. Basali kombe de tana mobali na ye, o yoye koboto la. Oboti mwana liboso mwana kufi. Ozo kontinye kaka. Oboti mwana mibale. Mwana mibale. Akufi na liboma. Abimi mwane. Oyo kobota mwana misatu. Siko simi mwana misatu. Eloko a grave mwana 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 okele kanda na vandi boye. Mardika na mwana bimi na ndaku. Baoka nga suki. Baoka nga suki. Mardi mwana bimi na ndaku na, diz, na 16 heures. Muninga mwasa bimina ndaku na 16 heures. Fidèles internautes, en tout cas, bo aimé. Nde nalo bakabo bo aimé, bo commenter, bo partager, et pe ba ninga na bino abasi. Est-ce que bozo mwana pina gravité li kambango? Mwana mwasa na moni ye, abimisi biloko ne na 16 heures, mardi na 16 heures. Chose grave, na 20 heures, camarade newana mobali nae akangi biloko na mutuka ayeko kotisa le même jour écart ya 4 heures du temps écart ya 4 heures du temps mbanda akotina ndaku ya camarade nae motela bana basse mitema keto nde ba viara mabala baninga tala camarade nino kozala nae. Na lobi te ke ba kamarade nyoso baza ba kamarade mabe. En tout cas na lobi angote. Ba kamarade nyoso te baza ya kamabe. Eza ba fi mususu. Le lo baza ba kamarade o ba koma penda. Loko le ba bote ma tata mon mama mon ko bazali. Eza ki kamarade o le ka même ki bondeko bazali. Menezo benda bine ba fi o za ke. O tambla na kamarade yu mongozo mona kazane muta keto. Autant mon camarade, on s'obéit sur mon bal na yo, après ça, on va conseiller à ma bé. So, yé biseka, o yé mon bal nanga yé. Na mon agré message à moi, c'est boya yé, faut mon insispe. Pour camarade à ma lamou, à l'inga ma bé, mouninga na été. Camarade à ma lamou, à l'inga mouna mouninga na pas cité. Camarade à ma lamou, à l'inga te ma mise mouninga netang, à l'inga tangi sangote. De son moni camarade moza anaye, soko yse ka moubal na yo, après sa oka conseil à ma bé, faut ta la yé ma lamou. Donc, ndenge na vandi boy, na nzimite ke, ndenge na vandi boy, bana baso ba olandanga, ba olandanga ke magi ou inventé li kamboy. Et ça, tu m'as dit que tu as dit ba camarade na bango ba botla bango mibali ming ba olandanga ba camarade na bango ba linga même ko bébé c'est même ba vie na bango ya couple donc soko betika li soya mobali na yo pa camarade a komi ko envier ya ona ba discrétion za ka bien mingi ba kufa pona ko zanga discrétion mingi ba bo mama bala ba pona ko zanga discrétion mingi ba perdre mbé ba pona ko zanga discrétion. Yo zo mona ka camarade camarade ma copine eza ba tu musuba botama na keto yote mto changé hein pour la mona mutu so comme na camarade ba temse babi babi benitoko tokologie o moni fiano tambo ane wana a mutu a keto ayo lo ba ki nonga na o changé yo nzambe eza ba tu musuzu nature neza keto o changé ka te. Nature na ye, eza keto. Eza ba kamaradi misuzo, ba bwa kire ba ninga maladi, likola mi bali na bango moko. Mubali na ete, mubala muninga, moko bwa ke muninga na maladi. Misu ba komisa ba ninga ba vegle na bandana na bango mabala, puna ka zuwa, muninga su li bala malonga. Bandeko nanga mwasi, ba mama nangayi. Oh prince la partie en deux bon bah j'étais na boss caramel de chango bah j'ai na été
pas de confiance. Problème dans mon sou, si on a un mire. 27 bana, si on a un bana, on a un yembe la bana, on a un Maman, si on a problème, on a un seul qui est un peu sûr. On a un peu de bana, pas camarade. 27 bana, on a un yembe la bana, on a un Banako yem la bana banze banako sali pate na bana ndaka to sala ngote wokima kana ndako boye marata li pate ya kudia ya mama wana Eric Benda je m'appelle coupe bibamba ndinza kota oh la la vous abonnez na La patronne Mer TV et vous a jamais déçu ton ami babona résume maman au Kalolimba kana pesi mbote na Kalolimba ka ne konanga mwasi omolinga magide na vandi boye na ibina nga paso mona na mbali na ote na mona ibina nga te priya ni oyo sala poza mbala no zana yi na ibina nga te priya ni yo sabo mbali no kabela ka yo po sala ko ba bien Yaya zana sekre Soko kanyi mbali na ona mwasi Melali solo anazonga na ndao Umoni soko melaka Umelaka 20 eh? Soko melaka 20 Ube soko melaka j Ozongi otoka mbali na mwasi Ozongi na ndako Olobeta ba makopini na yo Bapa ndo sangu Ozongi kaka vera noa j eh? Ozongi makama mbali Ozongi vera j Omeli Q. O kiti si mouté ma Q. Soki pe yo me la onelo roto linga olia fufu no mnene. Oto ka mbali nona mwasi. Libanda, yaya. Ko ebi se no ma kopi nana songi te. Ko liba nona ye te. Po yo ta mongo loba na ye. A ropanza ma kamaradi moussous. O yebi te. Janini te. A kanga ki Jean-Claude na mbali. Na mwasi, eh, abete la keto la zwite, kisakata wana keto. Nengo lata ba sepe la kate. Nengo bali na waki pakobi ba sepe la kate. Nengo bota bala kitoko ba sepe la kate. Nengo nanga mwasi. Nengo bota bala kitoko, batutu wa zanazua kando bota bala kitoko bongo. Webe za mwasi mzua zele yon kitoko, eh, mbali kitoko, eh, soko mwoni bana, mitra ekosa. Yumo zuta bena yango couple openza mosi kitoko bale kitoko mendeni babota bana lokola manzanza tomati boy me yo ozana o kitoko te mubalo ba kitoko te me bozo bota bana mwen ozana muchopa bana epesa batu muzu keto tima bandoka basi toza na discretion Bobomba makambele bina kacha mitema Bobomba angona mir So munozo kokate kota na chambre Banako ganga na chambre Banako ganga na mira chambre Mira chambre yebie Na otoka nga Jean-Claude na mwasi Mira chambre yebie Oleli na chambre Opangosi mamisu na chambre Po kamarado obete li soloana Boso Jean-Claude babi manaye Konseigne opesa o Conseil non peso, n'aibi sakyoti, alinga na yote, omoni, bwana oye, bwana oye, mi bali bazala bangwe bele, yum doye ki toko boye, so bima o lingote, wana akomo ebi sayo e, oebi ya papi o boya wana, ti lewa luka kokate, nazakuna nimero na e, boya ye, siya, no benga ya papi to vande, bato amabe, bato aketo, Bata zua soko moni kamada opeso konsea bongo ya ya na ebi sioko mika bwana na e deja kufa soni kumona pasi bato bazanga ba kamada ba kufa na bango pete bato bazanga ba kamada ba kufa soto ba kamada bazaba vana banda kuna bango te depuis yo bala chaque jour za nanda kuna yo ko contrôler ya papi asaki nini hey ma copine ya papi bimaki deja news ezate O messenger la camarade no wana. So bo swana muna mbali na yo obengye na telephone. So bo swana mbali na yo obete li solo. So mbali na sombeli yo mwa bijou na yo obete li solo. So mbali no abete soto obete li solo. Yebete maza de mwa kontrol. Eko maka a chak jo koma o chela o kredi. Bo lo baso na kosi. Maka mwa na lo baso na kosi.
bocha na commentaire ke magi okosi eza ba kabadi biso ba chela bino ba crédit chaque jour abenga ko atuna ko nyuza mbali nao atuna ko yama mbweni okanga keso na mwasite Nathalie ma copine na linga ko mingi yama mbweni a boyfi wana suka boyete pia ni mwa fiana na finga azo tuka yo pa pando sangwa sambusa yo zana discrétion soki osambelaka soko ebi ko bela nzambe na yo soki mobali no apeso pasi ndo na nga mwasi kota na chambre buka mabolongo sambela ba fi mususu ba koma ko fula mibali mipepe ba fi mususu ba koma ko lesa mibali biloko na bilia ba kamari obo benga ba ko lamla bino le bandaku aokenda sombe loko achile bloka ko lia e balusi mobali no mutu akomutala ena liswa mabe ba koma obimana ye yo kondele mobali na yo yaya sambela ba ma copine yo oyo zaraki non mobala somlo mwa kabelo na milai okobeteli solo mobala somlo mwa iPhone ako ai hey, iPhone na ebite iPhone yo ba chango nini botoba komulinga mibala baninga pona ba somlo ba iPhone ba somlo ba kabelo onde mbo ma amitié na camarade na yo ponaka iPhone en tout cas bande ko nanga mbasi en tout cas on a lobby boyoki matia so eleki mingi batu na église ba nimbaka na bona nga to botele mission oyo bo bana ko nimba oza matu ya koyoka yoka oza mutema ko bomba a bomba muninga malamu eza na kaka Yesu muninga malamu eza Yesu pire akoma pirate omoni pire wana juka obimana mobali na yo bokomine bambanda omoni pire wana jukaka mobala oteli toyi akoboya na ete akobosa na kipire olubaka kamarade nanga pona yo na oboma mutu juka mobali na yo akoaproche ye aoboya te esiko okomprendre ke non pire akoma pirate muninga malamu za Yesu yo muninga mwasi ozana chance ya kozana kamarada malamu yaya kangama na kamarada no malamu ba kamarada malamu ba pasi ba rare ba kamarada malamu sto ozana ma copine moko depuis bokola na yeti lelo nana salo mabete yaya beta maboko tia commentaire et ça nga bien yo za na kamarada malamu za ma copine na malamu ya tanga pasi ya tanga bisenga tika ote tia commentaire yo pe o za ba deception na ba kamarade tia commentaire mutamdaza njela na ye yo za deception ba kamarade kamarade no commissaire Yesu yo po za deception ba kamarade te za ba kamarade no malamu Yesu pe tia na premier position pour muninga malamu Yesu aboka ka mutu te aboya ka mutu te Yesu so lele liye a changer nyon sa vie na yo ata mobali na yo bakanga ke na kacha maki so beli nzambe na yo solution ko monana okay soko beti so pa ma copine ko tongo autorisé donc garder bande mi batela mobali na yo bomba mobali na yo kubisa mabe mobali no air nyoso libanda te bolamu mobali na opepa ba kamaradi bombaka po bolamu mususu yangweza ku attirer ba kamaradi na yo envers mobali na yo o mobali apesi o mbongo obetili solo ya tika o mobali selo bo ya tika mutema mutu sanduku mutakoboma yo to ebite to mona be misuba tia bomba poison bakufa batika mibali kamarada tikali azodondwa azonyoka mabana azonyokola bana yo mutaolinga bana na yokoleka yo moko azate soko munoza na entourage ya mabe yaya bomba mobali na yo o waze kwa yembaka bomba mwasi na yo me yo bomba mobali na yo garde bandi na yo ko exposa mobali na ote
na milia ba camarade na yo soko moyi mobali na zaka faible ya tika ka na nda kubomba kai eko mate ozui ozui soso omemi na nganda ba mpese papa na ko doda ka moko moko do yo zana ba camarade na bango ba camarade na yo oyebi kamadi na zaka feble oyebi mbali na zaka feble eko mate o magia lobakite soki mbali na zaka feble ya bomba ka na ndako so moni kamadi no wana de baba na kokola alingane mbala batabanga na ete ya komemena ndako na ote garder na bandi na ye yebi garder na bandi na ye moto na muta protéger bor. Et le binangata, le roi de la forêt, protégez bord, babi single ya protégez bord, kalamingite ezobima, protégez base, babi protégez base, banatuya le roi de la forêt, banatuya wer ensemble, bo protégez ba base, bo kota na chaîne boko tana ba YouTube bo aimé bo commenter et que ça la bien pona les rois de la forêt. Merci beaucoup à Princiale la patrona moi sinzambe maboko banque babi moi malamu moi seulement le bana voix mon ke tanjela minu tamo moi ça bomba mafuta pa ko la raté obeza ba film sous les lo mafuta pa ko laka aulinga koloba te meto olobango a suivre mais princesse la patrona alaksaka nyoso ya selaka aloba ke mbongo na poche na yo mama kimia sara tv officiel motema ya papa kimia Jean-Louis na Belgique bobi na Belgique ba ka bango moko mama kimia sara officiel tv na papa Kimia Jean-Louis na Belgique babi so lingo ba kulata so lingo ye ba ko sangisa ba couleur so lingo yo lingara lix yo lingara kolata mingi kende pena na mama Kimia Sara officiel TV omona mama kime nenga laksara nenga kolata bafio balinga kalix bafio balata kalix nenge princesse la patrona moi si nzambe alataka ah bokende kuna boko mona boko sepela tangu nazomona kaloli mbaka pourquoi pas na bwaka ministre Kevin Kisungu, le boss depuis États-Unis, Bobi wana penda mutoa Kaloli Mbaka. Ton nom boaké. Wana ministre, bah j'étais na ministre. Bobi, merci beaucoup na Gucci Sinda papa loco. Mobali ya moi si moko. Bobi yene mutaza na sima ya caméra, simbelinga caméra. Bote la ka réalisateur. A comment appeler sous ba film, mais nzimi na azana sima ya kamera ya solo na mokilo yo mikiti sa nzamba tombola yo. Merci beaucoup babi pona lelo na kokata bo etan pourquoi na bosana Ludovic Kams Salvador babi double demeure babi pourquoi na bosana bongo soki na bwa kote na bwa kali susu nani pourquoi pas na bosana Ladinzongo ba femme forte tout wana moni Ladinzongo mère double na Paris mère double babi na bosana te ba femme forte nyonso wana moni princesse la patron na pas a femme forte magi boku wana mongo pas a femme forte tout qui n'a rakotika kota la orphelin tout qui n'a kota la veuve toi na janvier tout pe maki mais toujours lancé toujours appel tout qui n'a la veuve tout yo tout sans sa veuve il faut tout lat sa veuve ba veuve ba lata ba femme forte nyon so bo bongama parce que chaîne pe ango yo et ko ratete to kozo element to kota awa na la patrona mère TV. Pourquoi pas mon vieux Dago Vicente de Basel, mon Christo, ya solo, Bobby, Princia,
la patrona. Moi c'est Zambé. Merci na confiance, merci toujours na fidélité. Na batutu o bazako danda biso. Vous comprendre que non, que changer moi pose pesa la bien. Pourquoi pas non landaka princesse la patrona. Bina mon mona ba vidéo ça la ka. Et mon ko bina et mon azo partager sengo. Prince la patronne a partagé avec Sengo, a pesaka avec Sengo, a connecté avec Sengo, na babone na ye. Pourquoi pas magibo kungupe moi na mongo, a pesapé avec Sengo, na babone ya. La patronne Mère TV. Boa gou, boa kitoko, ba gros bisou, na labi na makasi, ciao bisou.